funa reponda kayo na reponda kona leki yo na beauté banda lelo tim kolo yeso azongo wa fo chéri Chantal o pesa o bana maître pena na maître azo seka muta ko na vélo maître na o dégager beauté maître na o déranger beauté talanga Chantal ibola a matina kito mati talanga Chantal ibola tala boy mama wana nongondo la sabato Chantal o dégager beauté. Bote ni yoza nango Chantal. Il fallo la ksa ma kolone konda. O mwende ngo fingi ya eritye. E ya loko la tige koto. Yosko ma kolone peneza loko la tige koto. Wana oyo fingi bato. Wa ma kolone mkie. Mwa sa tonda ba mole. Nana ba mole. Nana mi pende koki na nzoto. Nana na vretay na vrenze. Nana sembe sembe. Nana nzoto a sexy. Nana miso a sexy. Nana miso e tamboli a kano Chantal. Chantal wa fomo mi wa shege o bonga ate. Yanga apakola Carolette na wanga na ngoti na pakola na Carolette. Siko ozwi mobali na nga. Ozwi trésor no ya pede po mobali no afungwa mana sima lisoko polele. Yo za lele mobali no za pede. Yango mona ke na kobundisa mama bana e er nyoso so inga na fingi. Trésor a ke obundisa mama bana na ye po tinga letisa na finga lisoko mama papa bana ba polele. Po mwa si a trésor a ye bisa biso mututu a ye biango ke trésor balala ina libulu manzengene mobali lisoko e fungwa ma munene yo mwa si lezi bien zana tangelo kana minito mwa mwa sa kitoko tango zo finge eh? Vien anga César Bols na kati ya vinil abengi ngai Chantal alala ka oti lelo soki trésor azate vien nga César wana na vinil alala ka yo César Bols atinde nga ba photo na yo o akanga yo Chantal mibali ba fungola koko anzoto mutakala ka efungwa makaka bo fomo mi makole tienga mama makole mikie Chantal o zendikapé o linga ko maloko a leto ko matea yanga na difference yana. So to ziba mi bali, to tele misi mi bali, nga ito yo Chantal. Bajo ba opona nga, a 100%. Na kano. Don na leki yo banda lelo ti lobi. Jo na nga leki mo bali no apede. Ta mo bali no denga amwindo. Mo bali no za jar mo na yuri. Ba jar ba fas, ba fasad lo wa yuri. Yo Chantal ibo la yo. Yo finga manelo, finga la sona. Chantal on yo lati. Nga la, omoni mo sa ki to kwa forsa rate. Nga ta na lati sengle na za vremo na poto vwa vremo na mi kili ya solo. Na forsa rate. Kande na lati sengle bo, na bimi ka bien. Nga la forsa rate, nga na iba rate. Nyoso na lataka ebongi saranga. Na lata Chine, na lata Bumba, na lata Turki. Nyoso ebongi saranga na forsa ate. Na forsa ate, osalisa mabele tele makaboy. Mabele ningana rate tele mi boy, Chantal ibola yo. Mwa ano ba viola eti. Mwa ano trésor alala kaya sibaka mwa na otina lisoko. Mwa na toboka, omoko sila mwa na Sacha. Na na mwa yebite ke mwa na Chantal ibola fungwa ma. Mwa na no fungwa ma boy, baba na olale depuis 4 ans. Chantal na rotala yo na ngana na fia lidobi, fia libabe, ekiri na bino. Zwa mami ngeni we, msusu ye wana vanda na nolani. Abota bizengi. Mami abota bizengi bitanga soyi ba mongol. Mami ye moko za mongol. Neti nga leti we kisa liboma. Oh, bino ni mobela liboma. Nga na nwala rate. Na mela la sigarete te na mnwala rate. Na mela masangate. Don mambo beta na ibeti libanda. Mami ngeni, mama bizengi, mama ba gege. Keno ko dindi sabana nona javel. Keno di sabana na javel, bana ba bongo. O tuta bijou, o tuta ki bijou tolote. O komo bata masi ma Bible, Chantal ibola yo. Ba tele misona nga leti yo beta na ko tuto ma kofi. Na ko beto, yo lo balanse a diamba. Menga lo balanse a diamba te. Yo, diamber, fo momi. Si ya basale kira a mongol na ba bizengi. Fimoro bien te o finga social mondial a leki yo. Sa Chantal ibolo za fimo mi bali basali sa o petit panza makolo pandi. La ki sa libelo la ki si. Ba fimo balinga mi bali bango moko. Bo kalisi zo wazwi mi Jose. Fimo ra vanda rana centre sans papier. Na banana ro loko ta ino na mutu bozwi mi Jose. Mi Jose ko bunde la nga rando yo. Nga leti sa kitoko na mu noko na mbanga danger. Mi Jose va nana na centre sans papier. Fimo zanga mukanda wa bien te. Ma bolè, ma bounzi, ma kiero. Oboti mwana tala mutu mounene mutu nan zoto ebala na te. Yo, Chantal ibola. Toko toko moko klocha mo ibi. Wana saloni niyo la tisinga. Popa na nana kobeta shit. Na osala niyo sana katia salona nga. Me saloni niyo la tisinga wana. Wana bi kukite.
na poto na ndenge ozaka Chantal ibola mama paradis foza na ndako lokwa ngati ndako na ngana oyamba ministre na oyamba mokonzi na oyamba mutu tu na kati ndako na ngana fier ndako a jeune fi propre na ndenga mukete fa ola ksaba chambre ti ba kitchen wana diva yangwane ekoma rambetu na butu Chantal na yebi yangote bando kangama na cuisine soko zaka na salon malunga melero social abatu ba direct yo Chantal Ota la Letizia na Sony. Ota la Joe na Sony. Mobala longwa bonga koma ndenge nini vrai Joe. Ola ba ke français gauche ebolo ba français gauche atanga. So zola na mobala nga ndenga commentaire na ba biloko ba Dani, ba biloko na biso. O komba ke mutu mwa za na bagage. Neti trésor na za chege za moyibi. Mobala mwa salité mobala mukinza yo. Chantal Bola. O Letizia ola ba na Sony na maître koma ko seka. Amuna mambolo ba. Et bala na te, et Chantal, yo, au fin nga na soni, au fin nga monsi lokwa nga na soni, na vre momi kanon na momi, au quoi imagine ke boza e belé, mais kombo na nge tanga marakone kaba kombo na bino tout, au lobi ke Letizia do sa la ba vite, au lobi kombe le fwa bino bo bloke nga, ne na zabo e bo trike, bo trika ka match pourquoi, bo bloke nga na partage lo kote, na ko partage lo kote, yango na boso trike nga yi, l'air nyo se bolongo linga ba video kombe na Facebook nanga ba video tunga na sala bolongo la ngango nde na za na sali video muta a partage la nga video za ki social social pe ba bloquer ye ba bloquer social moi to partager lo ko zate mais bo tika Facebook nanga bo menasa ngote na kota la mapona kanon na momi yo Chantal yo ba tala ko ba mona ko fimo za na poto mutu e sala rate o peta makambo sala ko za mutu ali boma tela tela tata te mama te Donc on a ma ramso ro finga bêtise na otala ke père azali ba yaya bazali cheraza yango na ko finga ba bêtise te na o so ki mi José mwana olia ka ba biloko ba tata mi bima ba 50 fio zo bima na ba tato bana ba suki a pembe ti na seti na mapekati na zolo ti na matoyi o be nga yo mwana mke bino ba mike ba ndumba ba mingando nga swa diza ndumba fo chéri mais na ki fo chéri na nga na ki ndumba na nga na na place a bien Le nom maître gauche soka yeta nga yaka pa na nga to lala ka na place a bien na yamba maître gauche na ndaku na nga pona na Palestine na vivra bien na vivra très bien vraiment mi fo ba yebo vrai parler na na parler yo siko za pieton nga kut na za na car na kumba ka Taylor vanda mu mbela ma copine nga na na car na nga na kumba ka na hiver bo nga na na kote autoroute yo siko na vélo na hiver na ba chana bana okota na bango autoroute okota autoroute ndenge ni Vele kota autoroute tenga na kota autoroute ka ki mbambala na nga elongola nga Hollande ti Paris na moni mobali na nga na moni ba masara nga e bongo yo Chantal vele comme Hollande vele pene comme Hollande e Taylor Vandam mo sa ki toko na kati ya Lyon fio akanga ma solo ba boya ba sambwa ya feza la star ya Lulu Josiane Mondele maître solo li fo maître Pendo solo li fo za kolabo yo a maître Neni Ou à mettre en denis, il fallait tout na mami, tout na nyon sa bat ba pesi au tout na. Yo bo au tout na, Chantal, il fallait comme solution. Mettre pondole qui si, to komel yo trop, tout na Chantal, yo tout na engat. Leti e balobi ke yo botana tata, le point yon ko tout na Chantal te ke, balobi ke koma solution. Ba koma angon nenge ni no bo au tout na ye. Eh, mettre, obeti libanda. Mettre pendo, obeti libanda, na sepe no ata moukete. Ata moukete. Il fait toi yeba mokile yeba ndenge Chantal Bola soki Chantal Gola aibo komate il lettré aux autres distraits bat na makamu susu social de te ba lobinde koma oyebo komate il lettré fo momi nga na ko landa mi José te mi José za sans papier so na nasa na mi José ta pa ja yo ko to yo kana ke Chantal ya to bunda na Bruxelles royo za na mukana mais on se ko mi José to bunde la wapi aza sa papier a voyage raté à ne l'autre côté avant dans un centre a posé la nga vidéo a télémi na ki course yo bino nyonso le bozana kombo na ngetanga makoleka bino nyonso na pesa bino vertige bozo menacer Facebook na ngatongo midi poko bolongo singa ba vidéo nyonso na sala bozo longola ba vidéo nyonso akala imagine que na vidéo na nga piscine bolongo la Bo déclarant ngon na Facebook ke ba vidéo na nga piscine eza so trop dangereux pour na bino e so ki ni na lobby bolongo linga ba vidéo so ke komi ke na partager ta direct na nga na ba page moyen na partager zate bo bloquer nga bo déclarer Facebook na nga na ko ko partager te moyen na ta la mes zate po impossible na partager loko
Boti ko déranger Facebook na nga totala nani nga na bino na notala. Natala marapo kombo na nge loba mi koleka bino. Boya bandaka na kati internet boyoka na internet mi José. Toye biete. Na Lyon toye baraka Taylor Vanda. Fio anima kitoko a solo kitoko na kati ya Lyon. Si yo Chantal Ibola manina kitoko yo maître aya na papier asala boye. Taba opes ba defi tout bo pesa nga na longola ngo. Bola ksa ba ndaku tina ba chambre na bino. Hein? Bola ksa ba chambre place bo lalaka. Place pour l'ambaka, nga na sele no télé réalité kalaté. Ba chambre bala nga na olakisa. Na olakisa chambre manola tchaka mbanga fungula mbanga na internet alala ka wapi? A mwa mangeza wapi? Mama, yo ke nga Leticia, yo bi olata yo mama nga na mwa na poto na complicate. So na ke mango na olata, na ke Zara na olata, HLM na olata, na mwa na poto sans complexe, bino ba bledar. Bo sutuki la kolata. Ta ba mère malou bandola te bino bozalaka wapi? Bakolo poto a solo solo bandola te bozala wapi? Lata nenzo te nzima. Late lamba nzo te nzima yaya. Na komplikate. Nga natambo la libana matika likola talon. Jina nge seranzo to nanati sengle. Ta demarche a manela ki toke balu sarabatu mitu. Sia Chantal Ibola. Chantal ma fwati. Ndoki. Obimana nzo ta vas donne. Rosala ndoki. Olingi na tchat délivrance a vas donner. Na tchango na internet. Obimana nzo ta vas donner. Ozandoki obwaki la vase malade mututu ayebiango eza makambo ba ya délivrance ozarandoki Chantal tando baby sa vie abana na yo mwa na 17 akota libala olo bake mwana na imakambo takota libala muyibi mwa sabonga na muyibi te diamba kaka yo cigarette yo masanga yo obengi yo mwa si yo Chantal bula Chantal mafuati fomomi sia ya ya utala nga na sonye. Botala nga na sonye. Mbobando kwa tanga complexe loti lobi. Eh Chantal yo. Manuela ofinga Manuela. Ofinga Erisia. Stefan. Fistonche. Ofinga Sunan. Rosalie. Na botabana kitoko Chantal. Na botabana kitoko. Na botabana kitoko. Ba otele matena waya yo. Diferansi yana. Kandenga mama na liyaka una bote. Na liyaka na mobali nuwa na zalo kwa fazer. Elonga miibi. Trezor. Trezor li soko polele. Na otin na mobali na nga lala trezor na masoko pede. Ki pedo sala rabiente. Mobali la teka si malikola diamba trezor. Hein? Metra gauche fo lala trezor na masoko. Po fungwa ma. Po ame bato ba lala ko trezor ba lala ko biente. Fo ba lalo ba fungolo li soko pede. Fojo, si ya Chantal nge la rate, tango si li singa na koti. Tango si singa na koti, na oze la bino bo repondo, oze ya buto avangu, don na longo li defi na minito, bino pe bo kota, bozo ama nuka bo nika bilongi na bino. O niki penala li nuka, o buaki mai, o lekise lamba pembe. Chantal matoko, le longo kwa tangawis. Fio mi jozo zanga ma fingo kanga na finga ki yango po mandi o finga ngo zozele ngo kwa tangawisi. E koti te Chantal ne mtama, uzala ma toko lo, wa biente. Fimoro biente fo mo mi alo kwa mto vanda na kisensu. Me mwana poto, yo kata soni te, mo yibi. Do bata ke lo ti lo, bo finga bat na soni. O finga nga na soni ya ya, o finga nga mobali na soni. Poso batye mobali na yo. Trésor à fumo mana maître gauche différence il y en a maître gauche aliki non na kimobalité a mobali ya yo ce mobala a pédé na beauté aliki aliki trésor donc nga mo sinde na olia onde maître gauche pas olia mobali non na beauté to tcha ba photo sanga to tcha ba photo Bo finga abat na soni bo epwani pwani bino basa bilongi mabeba emba bino na banzembo bo komo ko finga basa